likolo na obscurité oyo ekoki kotelema liboso na ngai na yo butu mpe lokola moi, enfin ke nzambe azala élevé à jamais, Christ roi atombwama na ye na badanger nyonso oyo ekoki koyela ngai na yo butu mpe lokola moi, kasi nzambe alola azala élevé à jamais, parce que sans Christ nous ne pouvons rien faire. Soki nzambe akoti likambo na ngai na yo te, moto mosusu azali te oyo akoya na kointervenir à 100% lokola nzambe alola. On fait que nzambe ademere na biso na pokwa lelo to remercier to bonne na kombo na Yesu. Yahweh Nzamba Lola, Mojalisi Alikona, c'est le véritable Dieu, le Dieu par l'excellence. Zambe Oto Ndimela, Zambe Oto Demira Peto Posana Libosona Ye, Yahweh Kumamana Yo, Sanjola Manayo, un bon moment au Pessibiso. La Bible déclare, il est doux et agréable, que tous mes enfants demeurent ensemble envers moi, au ciel et sur la terre et sous la terre, c'est doux et agréable, car nous sommes venus devant ta face, devant ta présence. Kolo kumama pe sanjola mana yo na bon moyen de komwasi lokola mobali na kata mabota na biso nkolo na peuple nyonso oya se disposer tango oyo pona ko demene na biso ensemble nkolo kumama na bavi na bango, kumama na mabota, kumama na bavi na biso, kumama na ba moment malamu o opesi biso ya boye ba rencontre oyo nkolo otopusa na ko demene na yo, otopusa na liboso na yo, liboso na kiti ya bokonzi na yo nkolo. Pambate moko te azalokola yo, nani akosunga boye lokola yo nzambe tetana ngai azali tepe akozalaka à jamais. Je n'ai jamais vu un Dieu semblable lokola yo nkolo. Nzambo asalaka ba bien fait nzambe lekebele na kata bomo ina biso na mabota pe na bavi na biso nkolo. Yawe kumama pe sanjola oh sanjola mana yo Christ roi, sanjola mana yo mojalisi alikolona se kumisa mana yo nzambe kati na peuple nzambe oya épargnaka biso na badanger oyo etelemelaki biso butu mpe lokola moi, kasi nzambe oyo permetaki rien ne peut nous nuire, nzambe oyo permetaki jamais kasi likama to mpe mabe moko et combien là-bas, oya ye, Nzambe, oya chabiso ba peuple mis en part, oya chabiso en écart, oya longola danger nyonso reko ya, et telema teliboso na biso ba vi na biso, o ba danger to korai ko supporter yango te, mais Christ roi avec na ko enlever ko longolango, et de la mosika ya chemin moto moko, o ya Nzambe kumisa mana yo pe sanjola mana yo, na mona Nzamba boyete, na mona Nzamba bolamo boyete, bato ba se proclama bato ba se proclamant bangonde banzambe na siamo kili kasi baleka un véritable Dieu par l'excellence ye wana za seko na seko pe libéa na libela yango na biso to ekokumisa yo de génération en génération à peuple beka toujours na kokumisa yo parce que to kokumisa lisusu nzambe nini azalite obelesio ya Nzambe tnangai wana to yeli boso na yo yawe kokumisa yo yawe kosanjola yo mosusu azalite obelesio mojalisi alikona se obelesio nzambe na nguya nzambe na bikamwa nzambo asalaka makambo elekelaka bato onkolo kumisa mana yo ba bienfait na yo elekebele les chaque jour l'éternel cesse de renouveler sa bonté sur tout est cher lengeni nzamba zo renouveler bonté bolingo pe bolamu na ye na kati kati bomo imabota na biso yango et permettre biso na pokwa lelo to kumisa ndeyo to sanjola ndeyo to netolande Christ roi to élever comme nzambe likona nyonso ko telema likona ba vanyonso ba mopepe nyonso ba mbonge nyonso ko telema na mabota ko telema na chemin moto moko na nyonso bande ko telema liboso na biso pour que ena ko empêcher quelque chose nzambe et de mériter biso to kumisa nzambe parce que nzambe a éloigné kango parce que nzamba lola azalaki kati na biso parce que nzamba lola to demera kinaye elongo car l'homme n'est pas le maître de son souffle de vie pour na souffle de vie assurance totale on nzamba lola ena ko assurer ngana bien même ba assurance ça samo qui les a limité devant certains problèmes et c'est une négociation entre yona assurance na yo mais tala nzamba lola devant makambo nyonso comme la kabiso
avant problème il y a véritable assurance par l'excellence de Jésus-Christ de Nazareth. Nalingito tombo na Nzambe pour na souffle de vie o ya accordé ngana yo. Ezaki na mbongo te o esengito corrompre to pesa ye pour que tous ala envie. Bandeko o batiki biso babeli maladie ya mikia o biso to bela kikutu te. Mais lelo baza envie te. Ngana yo to demeurer en vie na makasi na biso te. Mais na bolingo Nzambe tata nde accordé biso na lingi otombola ye pour na souffle de vie o ya péché to bonne na kombo na Yesu. Yahweh Zambalola, Zamena Bolingo, Zamena Favea, Yahweh Kumishamana yo Pesayola Mana yo Nkolo, pour na souffle de vie na yo, pour na assurance totale, aussi de quoi assurer bon moyen motomoko, aussi na quoi assurer libota motomoko, aussi na quoi assurer etonga na yo Nkolo, oh Zambalola, tout à kina motote, basira sa samo kiliba abandonaka, devant certains problèmes, assurance dit quoi abandonner bisoto comme limite. Mais Nzamba lola o bomba kape o batelaka o asika moto Nzambe nanguya soki yo simbite Nzamba lola nani mosusu wa kosala un contraire na yo azali te Nkolo tozaki na pouvoir a souffle de vie na biso te Nkolo souffle de vie na biso esimba makepa na yo bato ba mibenga ba sese ko bazali susu invité Nzambe nanguya Nzambe na bolingo to pesa ki lokote to futa ki fartir consommation nango ya wenzamba ngolu ba mettre kid nango to yeba kite mais assurance totale na yo ndo bande ko assurer moto moko souffle de vie na yo ya wenzamba lula de accorder biso to demeurer parmi les êtres vivants kolo ba o bazali susu invité to les kaki bango ne lokote. Mais ba critère à mon solo, ba critère à bozui, peut-être bango ba leka kibiso, na ba bien matériel à sia mokili oyo, mais bango baza invité, mais bango baza susu na bisote, Nzamba lo le biso lo lenge oto zaleli, mais Nzambo za ko bomba pe ko batela, Nzambo za ko garder moto moko, Nzambo za ko garder libota moto moko, Nzambo za ko garder vie yande ko mwasi lokola mobali, de près ou de loin, Nzamba lo la, obande ko bomba, pe ko garde biso, on fait que rien peut nous nuire. Zambe to tombolio pe to kumesio devant bava nyonso maladie complication nyonso ko dikotele mabutu pe lokola moyi kasi nkolo tombo mali kolo nango kasi nkolo la élevé à jamais to tombola ki banzamba sa mokilité to tombola ki banzamba sa mokilité mais to tombola ki de Christ roi mais to tombola ki Jésus Christ de Nazareth to ko sala ba symbole ba statue pour to tombola banzambo bande ko représenter ba statue mais to tomboli ya Nzambe tata to tombola ki dagonte parce que Dagon un jour a ses genoux qui liboso ya Nzambo aleki banzambe nyonso yango biso na pokalelo to pusani pona ko tombola yo to pusani pona ko kumisa yo to pusani pona ko élever komona yo yawe kuma mwa pesa njola mana yo mokote azalokola yo mozalisi ya likolonase Nzambe na bikamo Nzambe na nkembo Nzambe na faveur Nzambo asali moto moko faveur na etamboli na biso Nzambe o a épargné biso Nzambe o a protégé biso na banzela mituka to tambolaki mais kasi Nzambo azalaki katikati na ngala yo Nzambo abombaki Nzambo abatelaki Nzambo bomba ka Israël alala kate animba kate le véritable Dieu o abande ko batela ngana yo azali kolala te ko nimba te azali ko veiller des jours et nuits katikati na ngana yo kasi tozaki ne loko ya kopesa yete mais to pesier toujours merci mais to pesier toujours matondi ça a été kembolo kumo ezonge pa na ye ezaki pa moto mokilité o azali ko mériter double honneur oyo mais na pourquoi lelo esingala ki Christ rwande a mérité double honneur oyo kasi na moment oyo Yahweh Nzambe tsananga to komisio pe to sandulio parce que mojalisi ya likolonase parce que Nzambe na bikamo Nzambe na nguya l'Éternel qui nous pouvoir à tous nos besoins Nzambe oya pouvoir à ka peuple na ye o peuple bande ko se lamenter ko lela devant problème ou komaki solution ko uta wapi mais Nzambe o a pouvoir ka Nzambe oya pouvoir ka na ba besoin ya peuple c'est ça que David a dit je lève mes
yeux vers la montagne. Place au secours et outaka. Parce que à comprendre, véritable Dieu, où il y a pouvoir, à besoin, il y a peuple. Et j'en ai ensemble, oh, total est là, toi, mon kilim, tout là qui abandonné, total est là, toi, mon kilim, mite, mais tout est sama. Mais si réellement, total est l'insambe, tata, il y a des azali mozali ici, il y a des insambe, oh, ya sungaka, nzambe, oh, ya fongola, kabikuke, place, oh, bikuke, là qui a kokangama, yangoto, kumi, si, nzambe, tsananga, to sanjoli, yo, peto, élevé, yo, na moma, oh, yo, kumama, pe sanjolama, parce que mon sous-sagalité, obéissez au maître temps et à ses constances, obéissez au zambo, sangisi, biso, na moma, oh, yo, pona kokumisa, yo, peko, sanjola, yo, merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, bien-aimé, nalingi to se repentir liboso na Nzambe. Nalingi to bisa Nzambe aoki na biso mawa. Nzambe aleka na kolimbisa bandeko na biso ya basi loko na mibali. Nzambe aleka na kolimbisa mabota na biso bandeko na biso na Afrika. Nzambe ayokela biso mawa bandeko nyonso o bakomi faible corporel o bazokoka lisusu te kodemire makasi o bazalaki nango esili basanti bakomi enfaibli. Nalingi tobondela Nzambe tobisa Nzambe ayokela biso mawa. Nzambe asala biso ngolo mwana Nzambe edemire kati na peuple partout okozala de près ou de loin tobone na kombo na Yesu. Yahweh Nzamba Lola Nzamba bikamwa véritable Dieu par l'excellente poussani na pokwa lelo liboso na yo pona ko se repentir encore une fois pona ko senga bolimbi sinkolo parce que tozala ki dignité liboso na Yahweh Nzamba tsana ngai za ki digne ko demere liboso na yo te à cause de certains péchés à cause de certains problèmes où il y a qui biso et c'est l'accès na péché et demere kati ba vipe bon moi na biso nkolo na pokwa lelo to sengi bolimbisi to pusani liboso na Yahweh Nzamba ngolu pona ko se repentir pona ko senga bolimbisi poto tondisa makina mabe zala ki katikati na biso we zala ki malamu pona biso zala ki mabe pona yonkolo we zala ki malamu biso to bande komona ngo mabe to sali un contraire ya volonté na yonkolo yango na moment auto sengi bolimbisi yango na moment auto sengi bolimbisi Yahweh limbisa biso ko limbisi biso te moto bosusu azalite nanya kolimbisa biso azalite Nzamba Lola moto mokote ore kolimbisa biso lokolo Yahweh Nzamba ngolum lokolo yo mo santo Lola pitié de nous pitié de tout et chacun de nous pitié de tout et chacun de nous Nzambe nabikamwa so kolimbisi biso te nanya kolimbisa biso akozala te na pokwa lelo to se repentir liboso na yo. La Bible déclare tous genoux fléchiront lorsqu'on parlera de l'agneau que na moment où to se genoux liboso na yo kolo te ko se repentir kolo baite Nzambe tatananga Nzamba bikamwa Nzambe nanguya Nzambo apesa ka solution to poussane liboso na yo devant ba problème ba difficulté oui telema ki liboso na oh Nzambe et pitié de nous Nzambe kotangela biso mabunga na yote nkolo limbisa moto moko nkolo limbisa libota moto moko nkolo soko limbisite nani mozuza kolimbisa biso azalite yango ila moma oyo to sege panti to lobi Yahweh limbisa mabota na biso na Afrika nkolo place bande ko nyonso to sangana kana bango bazali de près ou de loin nkolo le kana kolimbisa bango loboko na nguya et descendre katikati na bango loboko na bikamwa oh loboko na Nzambe ezalaki mokusete pona esimba moto moko mato ya Nzambe ezalaki mosika te pona koyoka moto moko ezalaki mabe na biso ezalaki ba péché na biso ba crime na biso ndesenaki séparation entre biso na Nzambe mabe nini bine mina lingi obanda komik zonga katikati na yo omitala mabe nini osalaki nini yango yo osalaki oye permetaki ke oseloigne na Nzambe oye bande kokomisa na incapabilité moko oye moyen odemire lisusu liboso na Nzambe ezali te nalingi omizonga lokola David a comprendre ke akometaki péché amizongi kati na ye. La Bible dit David s'est rentré en lui-même en disant Seigneur aie pitié de moi. Nalingi moto moko amizonga kati na ye à comprendre certaines erreurs certaines péchés oyo akometaki na pokwa lelo aloba nkolo alekana kolimbisa parce que soki alimbisi te moto moto akolimbisa azali te tobonela kombo na Yesu.
Yawe nzamba lola to pusani to mizongi katikati na biso nkolo pona kosenga bolimbisi. Yawe soko limbisi biso te mosusu akolimbisa peuple azali te. Obelesi onzambe tatananga, obelesi onzamba bikamwa yango wana biso to ye liboso na yo etonga ye liboso na yo pona kosenga bolimbisi. Yawe bande nyonso sangana kala bango nkolo. Yawe lekana kolimbisa bango ba famille moko na moko nkolo soki olimbisi bango te mosusu akolimbisa bango azalite, mosusu akolimbisa azalite yango biso to ye liboso na Yawe nzambe tsananga on fait que olekana kolimbisa limbisa pepe na yo limbisa bande nyonso nkolo o bande kosala otokometa kinkolo peut-être zelaki malamu mais zelaki mabe pona yo nkolo peut-être bande ko éloigner yo opusa na pembeni na biso te à cause de certains péchés wana nzambe lekana kolimbisa nzambe lekana kolimbisa peut-être na précipité na biso lokola peuple Israël na kati ya désert ba sentir que nzamba zolobela bango te nzamba zo répondre bango te baluki basala banzamba bikeko o nzamba lola soko limbisa kite mosusu akolimbisa zalite peut-être biso pe à cause de certaines choses to sengaki weza kokokisa mate o to kote si négligence to komi kobaye mais nzambe limbisa biso parce que ozali nzambe osalaka na tango na yo nzambe limbisa moto moko soko limbisi moto moko te mosusu akolimbisa biso akozala te yango to ekosenga bolimbisi yango to ekosenga pardon. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oui bien-aimé nalingo bisa nzambe makila nzambe edemere na biso na moma oyo makila nzambe edemere katikati ya bandeko na biso nyonso o bazwami na Afrika bandeko nyonso sangana kana bango de près ou de loin makila Yesu Masiya elekala koganga makila Yesu Masiya ebanda ko désinfecter place nyonso boko no problème obstacle etele makili boso na biso to bone na kombo na Yesu. Yawe nzambe tatananga nzamba bikamwa na pokwa lelo tobeleli le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang qu'il y avait coulé dans les cieux du Golgotha. Laisse que ce soit resté ce sang de mer et sireno makila wana eganga katikati na biso makila wana ebanda ko purifier makila wana ebanda ko sokola makila wana ebanda ko longola maladie complication weko ya butu lokola moi makila wana ebanda ko longola nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yawe na beleli makila Yesu Masiya nde eganga na moma oyo makila Yesu Masiya epeto lama to peto la minanzila makila Yesu Masiya o obstacle moko te ko telemela moto moko enfin que makila Yesu Masiya nde ezwa place na bomo ina biso enfin que makila Yesu Masiya ebanda koganga to beli makila ya mabota na biso te to beli makila ya baliente to beli makila ya coutume topé à totem na bisote mais tobeleli le sang de Jésus tobeleli le sang de l'agneau le sang de Christ nde ebanda koganga makila o eganga ki koleka makila na Abel Seigneur makila wala ebanda koganga ebanda ko purifier ebanda ko longola makila ya nouvelle alliance que l'alliance que Christ a sali na biso na nzela makila na ye nde tozala ki racheté par Christ aucune condamnation oui ko condamné biso par défaut rien que na nzela makila Yesu Masiya o racheta kingana yo o asomba kingana yo makila Yesu Masiya enoka lokola mbula makila Yesu Masiya epurifier libota makila Yesu Masiya epurifier place nyonso konyata makolo na yo makila Yesu Masiya epurifier etonga na ye bande ko nyonso to sangana kana bango nkolo de près ou de loin nkolo na beleli makila na yo na beleli makila na yo makila ne ezala assurance ba vie bomo inabiso assurance mabota assurance etonga na yo ezana nzela makila na yo le sang de Jésus de ebanda koganga le sang de victoire le sang de victoire makila wepesa ka victoire makila wepesa ka libiki makila wepesa ka bomo ya sika plus o kufezala ki na tela makila Yesu Masiya ekotisa ka résurrection na beleli makila Yesu Masiya nde eganga kata moto moko
na ba projet na nyonso tokoluka kosala que le véritable sang par l'excellence et bandane konoka au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth nyonso oya mabe malobe lobama nyonso oya sakama na nzela makila Yesu Masiya e bandako effacer nyonso oya ndenga mabe o bakoloba na butu pe lokola moi makila Yesu Masiya e bandako effacer au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth ezana condamnation mon côté o lokola biso to soma makila Yesu Masiya condamnation mon côté na sia mokili ko condamner moto moko au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, makila Yesu Masiya, enoka, makila Yesu Masiya, et racheter biso, pendant que ba médecin ba comprendre, moi na akomi pal, azange manquement ya makila, weza komema na kufa, mais makila Yesu Masiya, makila obazongi saka poepe sa vie, mais na beleli makila Jésus-Christ de Nazareth, oepe saka vie koleka ba vie ya siamokili, oepe saka nouvelle vie, makila wana ekota, makila wana edemere, katikati na biso, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, makila est la assurance totale. Ya bon moi il peut mabota na biso, makila ebanda koganga et protéger motomoko, butu pelo kola moi kasi makila ebanda koganga, makila ebanda koganga au nom puissant de Jésus. Oui bien-aimé, nalingi to kampe to tia makila Yesu Masiya na balento pendant que peuple o nyonso ataki makila Yesu Masiya na lento pendant que l'ange de la mort ayaki o mandaku nyonso ayaki na sine na elembo ya makila bazalaki frappé te na mort mais biso pe na moma ote bisanzambe makila Yesu Masiya ezala assurance totale ya bon moi pe ba vie na biso na nzela nyonso to kotambola na mituka makila Yesu Masiya ebanda ko sécuriser biso na danger obstacle nyonso koluka eya kasi to bomba mi na sia makila Yesu Masiya to bonde na kombo na Yesu. Yahweh nzamba lola nzamba bikamwa bavi mabota na biso nkolo to simba maki epa ya moto asia mokilite Yahweh makila Yesu Masiya ezala ceinture ya sécurité ya moto moko ezabanda ko sécuriser biso nkolo na nzela makila na yo nde to simba mi nde to bomba mi nkolo to bomba mi Yahweh na nzela makila na yo o moto moko tokoki koluka biso pe amona biso on fait que makila na onde eganga et sa solution en fait que makana on elembo makana ezala elembo ezala sina référence na kati ba vina biso Yahweh elembo sala moto moko elembo sala etonga na elembo na nzela makana yo pepe nyonso kolanda biso elembo na nzambe tata et demire kati na biso elembo na nzambe tata et demire na ba vie bomo ina biso makila Yesu Masiya eganga devant l'obstacle nyonso kotelema ba mapang nyonso o l'ange de la mort ayaki ko parcourir place à moni elembo makila sotaki yango nzambe elembo na biso ezali ko demere na yo le sang de Jésus le sang de l'agneau na kata mabota na beleli elembo makila na yo makano enoka lokola mbula makano et la ceinture à sécurité et banda ko sécuriser libota et banda ko sécuriser mosala et banda ko sécuriser etamboli et banda ko sécuriser ba vie na biso et banda ko sécuriser mabota na Afrika bande kona biso ya basi lokola mibani na kata Afrika on fait que makila Yesu Masiya ne e banda ko ganga e banda ko sécuriser e banda ko protéger zambe soko protéger te mosusa ko protéger azalité yango na poko lelo to beleli véritable sang par l'excellence les sang appréciés et ça makila Yesu Masiya yango biso pe na moma oyo nkolo na beleli makila na yo zamba lola zambe na bikamwa makena eganga makena esokola makena yo epurifier makena elongola l'obstacle nyonso makena elongola condamnation nyonso oba kondona moto moko par défaut makila Yesu Masiya ebanda kolongola au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth maloba nyonso o eloba maki o esaka maki o nyonso ba renyo bakotaki na ndenge ya mabepo na moto moko makila Yesu Masiya igala on fait que esokola
elongola nyonso oya mabe kotelema liboso na vie na ngana yo makila Yesu Masia ebanda ko purifier inondation makila Yesu Masia yawe nzamba lola lokola na moma ya Noé ezalaki na déluge d'eau biso pe na poka lelo na beli déluge sang enfin que déluge tango de miracles qui na ko purifier mokili po mabe ezalaki ngape na sengi déluge sang nzamba lola na kata vie ndeko mwasi lokola mobali na beli déluge sang makila Yesu Masia nde indonde ekote na kata libota ekote na kata ndako ya moto moko na nyonso tokoluka to utilité ba fièvre maladie complication samba lola makila Yesu Masia ebanda ko demeurer au nom puissant de Jésus samba lola durant cette période topé c'était son Seigneur nous avons na moto te otoka ko kimela devant maladie topé problème parce que mon qu'il est tondi sama kina mabe mais sambe to kimela kina nzela makila na yo nde ebanda ko racheter banda ko purifier elongola boko na maladie we koluka etele mabutu pe lokola moi kolo makila na oya wenzambe tata yango eza place na bomo ya moto moko yawe makelo yawe tata eza na lento ba vie na biso lento bomo ina biso makila na onde to placer yango na moment o na danger nyose koluka demeurer makila yo ya wenzamba lola ebanda ko ganga makila we ganga ki koleka makila na moto nyonso makila we pesa ka solution place au solution ezala kate place au bana bato ba komi limité nanzila makila Yesu Masia akotisa ka vie ya sika nanzila makila Yesu Masia apesa ka exploit ya sika place ba doit komi désespéré c'est ça que na pokwa lelo to bele makila yonde ekouvrir e bomba biso nanzila mituka nanzila nyonso to koluka kotambola kolo longola incidence nyonso koluka etelema liboso na moto moko to zinga maki to bomba maki na sia makiana yo zamba lola lokola peuple yawe to simama kepa ya moto mokite epai na yo lokola yawe nzamba ngolu pendant que bana ba pousse bana soso ba bomba me na shaba plemi ya mama na bango bazako banga mbula te bazako banga korbo mokote lokola biso pe na nzela makila Yesu Masia aucun obstacle we ko ikotele mapona ko empêcher moto moko en fait que makila Yesu Masia nde epesa elonga epesa libiki makila Yesu Masia écoute sa victoire. Makila Yesu Masia et permettra qu'une nouvelle alliance écoute et demeurer kati na biso et longola ki alliance nyonso we telema ki na ndenge ya mabe makila Yesu Masia nde permettra que l'honneur et demeurer kati na biso parce que tozala ki bana ya bato pamba te tozala ki bana ya les rois des rois les seigneurs des seigneurs de to bondeli merci Seigneur Jésus-Christ. Oui bien-aimé nalingi obelela assistance Molimo Santo ebisa Nzambe a régné kati na biso Nzambe a régné na kata mabota Nzambe a régné na kata bavi na biso na kata etonga na ye bandeko nyonso sangana kala bango de près ou de loin Molimo Santo ebanda ko assister biso parce que sans Molimo Santo tozaki na eloko ko sala te nalingi ebisa Nzambe Molimo Santo na tata yangonde ebanda ko demeurer na biso elongo yangonde e demeurer na moment ona elongo pendant que Jérémie azaki na kata prison ce qui Molimo Santo ezala quitté il y a pas moyen Jérémie à sa sortir nalingi na ibisa Nzambe kasi Nzambe a demeuré na ba difficulté ba moment nyonso toza ko traverser na moment o ba période oyo yebisa Nzambe Molimo Santo na ye ezwa place na bomo ina biso to bonde na kombo na Yesu. Yahweh Nzamba lola Nzamba bikamwa Nzambe na nguya Nzambe na solution véritable Dieu par l'excellent oh peuple bakimelaka Yahweh biso tozaki na moto akokimela te toyeko kimande epai na yo nkolo toyeko kimande epai na yo mozalisi ya likolo na se toyeko kimande epai na yo Nzambe katikati na biso devant problème nkolo devant nyonso totalelaki bato ya mokili bainduire biso na erreur mais biso toyeko talela nde yo
David a dit, je lève mes yeux vers la montagne. Oh, place, oh, secours et utaka. Yahweh biso peto talelio Yahweh sambalola. Totombola kimisho na biso na likolo. Place olobiko e utaka. Monimo centre na yonkolo. Totalela kimo twasia mokilite. Me totalela kinzambe tatanangoya. Moto nyonso atalela kayo. Zambo mimuni sakana ba obaluka kayo. Biso peto talelio na pokwa lelo. Libote talelio. Ndeko mwasi mobala talelio. Devant certaines problèmes que comme la qui est. Oh, a commis limita comme na suka pona ngoma talela kio. Vous avez kinzambo fongola kanjela. Place au bat va penser quand même pas. Yango biso to talelio. Zamba me makabiso na ba épreuve. Na ba moment nyonso me makapepe na ye. Enfin que peuple a sa sortir toujours malamu. Na ba moment difficile. Ouais, qui tu es qui n'a qu'à traverser. Enfin que peuple a déméré toujours dans les bons jours à venir. Yango biso to bedeli présence na yo. Na katabo mo na biso. To bedeli présence na yo. Cher Saint-Esprit, je sais très bien ne pas étranger dans ces lieux. Reine au milieu de nous, Seigneur. Reine au milieu de nous, Seigneur. Que ce soir, tu l'as contempler mon limonayo. Tu l'as contempler ta présence. Que ta présence est au milieu de nous. Que ta présence reine toi, Seigneur. Reine toi à jamais. Yahweh na moma oyo. Te bénis mon limo sanayo. Assistance à mon limo sanayo. Parce que si tu continues comme un mototé, motomoto na ko sala quelque chose à réalité. Yango biso te kobela molimo sana yo te kobela assistance na yo zambe demere na moto moko zambe molimo sana yo ne edemere na biso na moment oyo Seigneur na moment oyo Yahweh sambalola soko demere na biso te nani akoya ko demere na biso nani akoya na ko demere nani akoya na ko éloigner quelque chose nani akoya na ko pesa biso makasi nani akoya na ko fortifier biso soki ezalaki na nzela molimo sana yo te zambalola na kata chemin mingi bakweki nani akoya na kotelemisa bango po apesa makasi ya sika on fait que ba continuer on fait que ba demere lisusu na chemin yango biso na pokwa lelo zambalola zambe na bolingo na beli présence na yo renais-toi au milieu de nous renais-toi au milieu de nous car nous avons besoin de toi tendre Père nous n'avons pas besoin de Dieu de ce monde mais nous avons besoin de toi Yahweh zambe tsananga to bela ki présence na yo nkolo la belle présence na yo Yahweh sambangolo pendant que Daniel ba problème est arrivé Daniel ba boaki na libula bankosi ba moni que Daniel a commis limité ba yebi que Daniel est trace ne komona na te ba yebi que Daniel est makila na epe kute komona na te bankosi ba koleka na kolia ye mais mokolango Daniel azalaki na yo sambalola moto nyonso ya epai na yo ya wazonga lolenga ya kite ce jour là Daniel a talela kio ce jour là Daniel azalaki na présence na yo sambalola osalaki nkosio ya ekipe nkosi nyonso biso pe na moment oyo je t'en supplie tendre Père to pousse ni liboso na yo na difficulté lokola Daniel bankosi bantoure biso sambalola ndeko mwasi be mobali moto moko komi na position faiblesse bankosi bantoure ye pona ya sentir comme limité devant citation moko komaki mais moto nyonso atalela yo zambo kota kalikambo moto zambe kota likambo moto moko lokola mokola mokota ki premier Daniel opesa ki solution zambe solution utake pa na yo bankosi ba moni Daniel nkosale ki bankosi nyonso parce que avec na véritable Dieu par l'excellence nanzela molimo centre na yo ndeko permettre biso de surmonter nyonso ko arriver zamba lola que ce soit tout avec na bosenga na yo que présence na yo nde edemere katikati ya moto moko katikati ya moto moko place azalaki enfaibli ozali kokokali susu te oh Jésus c'est ça donc Seigneur que ta présence notre Père qui est aux cieux que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne que ton règne vienne que ton règne vienne que ce soir Jésus Christ roi nous te plaiguons ta feuille glessaille de la place nous te lâchons que te les glossailles de la clave ni cladas kafozi que te les gaucher oh braka talabrika siana la gaso Jésus santa plaiguons ta feuille de la glossante l'église ne chibra kanta tabla kazen ikoze que les gala ici te foligasa nous te l'employons sa paride de blo chiquete le blo merci Jésus iko santa la plaiguons ta feuille de la glace
que ta présence est au milieu de nous. Abenego meshaka yawe nzambangolo. Zambe na lola. Nakata fournaise Adam. Nakata fournaise Adam. Bamatisi degré à moto. Pour que bango. Bazala lisusu invité. Pour que bango. Va demeurer lisusu tenkolo. Zamba lola. Zambe na bikamwa. Nakata fournaise Adam. Mayo pesa ki solution. Bacheli bango moto. Babakisi dimension moto. Parce que batosa ki oe loba ki ouate. Mais ce jour là nzamba lola. Bazala ki moto oe le ki ba moto nyonso. Bazala ki na moto oe le ki ba moto nyonso. Malgré ba matisi dimension moto. Mais bakuti bango. Moto za kopela baza kozikate. Pourquoi bazala ki na yo? Nzamba lola. Moto nyonso kozala na yo. Nzambo komi monisa. Na kata bomo inaye. Okomi monisa. Na kata libota. Okomi monisa. Na kata etonga na yo. Nzamba lola. Que ce soir tozaki na posa na yo. Tu es contempler que ton règne Seigneur. Tu es contempler présence na yo. Tu es qui na ko bipe ote na moma oyo. Mais tu es qui na ko benga yo. Appelle à motomoko ya wensambangolu. Pendant qu'on répondre appelle à motomoko. Implice na bomo ya motomoko. Et ko bakisa mankolo. Réponds l'appel de tout et chacun de nous. Motuna motaya qui na ba fardo na ye. Motuna motaya qui na bikumba na ye. La Bible déclare venez à moi. Vous tous qui êtes fatigués et chargés. Je vous donnerai du repos. Neva motomoko. Waya qui na ba fardo na ye. Ande koluka repos. Repos na biso de la solution par laquelle de notre problème. Et c'est que na motomoko to appelle ça ka solution lokola yo. Yango biso to talela kinde yo. To talela ki monjali sali konase. To talela ki nzambe na bikamwa. To talela ki nzambo akosa ka moto te. To talela ki nzambo atenda ka loboko. Pona ko simba moto nyonso. To talela ki nzambe ya lola. Yango na biso na pokwa lelo. To contempla ki molimo sant na yo. On fait que reine na bonzambe na yo. Nde ezala au contrôle. On fait que reine na molimo sant na yo. Etambwisa. Bon moi ipe mabota na biso. On fait que reine na molimo sant na yo. Et secourir biso. Na ba danger nyonso koluka eteli manzamba lola. To tambola na yo nkolo. Na etamboli. Place nyonso nde commence lokola mobana koluka tambola. Molimo sant uzala le devant sere. Molimo sant demere kata motomoko. Nde to kozanga te kokumisa yo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, bien-aimé, nalingi oyebisa nzambe apelisa biso moto bonzambe na ye. On fait que to comme intouchable aux yeux des ennemis. Na nyonso tokoluka tosala topela moto. Moto na nkolo et demeurer kati na biso. Car la Bible déclare que lumière en Zambé ezali lampe na makolo na biso et ko permettre biso na kotambola na biso et bana ko éclairer place nyonso to konyata matambe na biso na ngobisa Nzambe apelisa biso moto. On fait que et demeurer lampe ya bonzambe na ye et demeurer na makolo na biso partout to koluka to tambola nde e montrer biso chemin nde ekotisa mpole na ye ata par to nyata ki place oyo ténèbres ezalaki. On fait que lumière en Nzambe nde edemere kati na biso. Nzamba moni lumière ezalaki malamu. Nzamba sali séparation entre ténèbres na lumière. Ténèbres nyonso ekoluka eya. Tebisi Nzambe apelisa biso moto lumière en Nzambe nde ezwa place na bomo mabota na biso bande kona biso na Afrika to bone na kombo na Yesu. Yahweh Nzamba lola. Zambé na bikamwa. Zambé o lobaka quelque chose. On fait que Makambo et Kokisami, la chose s'accomplit, Seigneur. Que ce soir un colo, to beleli que lumière à bonzambe na yo, na kata libota, na kata bavi na biso, un colo to beleli lumière en zambe tata, lumière na yon colo, et demeurer kat na biso na moment oyo, et bandako éclairer motomoko, et bandako éclairer via motomoko, et bandako éclairer libota motomoko, et bandako
ebanda ko éclairer bomo ina biso ebanda ko éclairer nyonso tokoluka tosala nzamba lola na beleli éclairage bon nzambe na yo ne ezwa place na moment au nom puissant de Jésus que la lumière de l'éternel qui lampe dans nos pieds lumière nzambe etambwisa moto moko lumière nzambe mpole na nzambe edemere katikati na biso que ce soir tozalaki na bosenga lumière na yo nkolo oleki ba lumière nyonso na sia mokili lumière nzambe tata edemere katikati ya moto moko mpole na nkolo na nyonso koluka osala epesamela yo car tout tes pouvoirs nous a été donné. Dieu étant que Dieu vit que la lumière était bonne. L'Éternel sépara la lumière et les ténèbres. Zambalola, ou à la séparation. Que ce soir, séparation quelconque est demeurée. Nakata bon moi il peut vivre au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Cette lumière en Zambé et de la lampe. Oui, comment d'accord éclairer par tout koluka otambola, par tout kolunyoso koluko sala na domaine na dossier quelconque. Lumière en Zambé et kota au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Place nyonso ezala ki blocade. Yahweh Nzambe tsatalanga na be lumière en Zambé. Et banda ko éclairer au nom puissant de Jésus. Lumière en Zambé. Ezana démarche de comment si de kola mobali. Mpole na nkolo et demeurer au nom puissant de Jésus. Nyonso koluke telema lokola l'obstacle. Oh ezana loko mokote. Oh résister liboso ya lumière. Lumière kana ko dominer. Nyonso lukake telema liboso nango. C'est ça que to sengi lumière à bon Nzambe nde edemere lumière en Nzambe tata nde ezwa place lumière en Nzambe tata nde edemere Nzambe pelisa biso na moto quand Jean-Jacques Moïse bakiti na montagne à transfiguration la Bible déclare l'air figure ça commence à rayonner to Seigneur rayonnement en Nzambe rayonnement dans la lumière en Nzambe to banda ko rayonner bango tout l'air habillement ça commence à rayonner to Seigneur rayonnement ya nkolo nde elata moto moko zamba lola que la lumière Seigneur zambe na bikamwa na nyosto kosala epesa mena biso mpole na nkolo et demeurer katikati ya moto moko au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oui bien-aimé, c'est bien le lengo bondeli le lengo sengi lumière le lenge kasi moto wana oyo peli katikati na ngana yo nalingi na moment oyo to mettre ngo en pratique nalingi obanda kozikisa ba projet satanique diabolique ba piège nyonso oba koluka ko piéger ngana yo butu pe lokola moi nalingi obanda kozikisa ko éloigner ngo ezala mosika na yo to banda ko ta moto abonzambe na moto nyonso ko telema na ndenge ya mabepo na yo na moto nyonso kotanga kombo na ndenge ya mabepo na yo kasi moto na Nzambe ebanda kotumba ebanda kolongola bango na chemin na otomone na kombo na Yesu. Yahweh Nzamba lola Nzambe na bikamwa na te moto bonzambe na yo devant moto nyonso koluka atelema mabe devant babal nyonso oba koluka batelema na ndenge ya mabe na vie ya ndeko mwasi lokola mobali Nzamba lola na neutraliser yango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh na bandiko ta moto bonzambe na yo na bandiko zikisa ba nyonso batelemaki na ndenge ya mabe Yahweh na bandiko zikisa Yahweh Nzambe tatananga na bandiko cha moto na bandiko cha maloba moto maloba nguya Yahweh na bandiko zikisa Yahweh na bandiko détruit ba semence na bango nyonso babandeko seme na kata bomo na biso ba parole nyonso nkolo wedra ke confexé pa ina yote nkolo na neutraliser au nom puissant de Jésus. Yahweh na kwelisi nguya nyonso démoniaque pe satanique et de l'amour au nom
puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Zamba lola na bandiko kwisa nyonso ya mabe obstacle nyonso oba kotelemisa liboso ya chemin ya moto moko na etamboli na vie na yo na kati ya mabota au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Zambe oyo asalaka makambo elekelaka bato ke na moment oyo na bandiko zikisa j'ai dit na bandiko neutraliser nyonso ya mabe oyo komema quelque chose ya mabe katikati ya bomo ya moto moko mwasi pe lokola mobali yawe na neutraliser au nom puissant de Jésus. Kolona tie maloba moto pe maloba nguya na moto nyonso kotanga kombo na ndenge ya mabe moto nyonso koluka a préparer quelque chose ya malheur katikati ya bomo ya ndeko nyonso sangana kalabango kolona neutraliser préparative démoniaque kolo ezala mosika au nom puissant de Jésus. C'est mon Seigneur so bakoluka ba semena ndenge ya mabe kolo na te moto abonzame na yo yawe na bandiko zikisa yawe na bandiko zikisa yawe na bandiko zikisa ba connexion na bango kolo connexion diabolique satanique we koluka telema pona moto moko na zikisi na kuisi ezala mosika au nom puissant de Jésus. On fait que règne ensemble eluka régner. On fait que règne mon côté na samokili eluka et demeurer au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Na zikisi yango na bébé signor au nom puissant de Jésus. Oui bien-aimé. Nalingi na moment oyo peut-être ba semence nini oba semaki. Peut-être quelque chose y a malheur. Peut-être quelque chose y a malheur qui a tiré panayo et pananga et panande comme si le kola mobali. Nalingina moma oyo to banda ko déraciner ba plante nyonso oyo plantamaki na certaines erreurs ende permetaki ba certaines plantes e plantame na kata bomo imabota bande kona biso na Afrika. Nalingina moma oyo tozo makasi to banda ko déraciner to banda ko longola ba plante nyonso de ko confection kombo nzambe te to bonne na kombo na Yesu. Yahweh Nzamba Lola, Nzambe na bikamwa au nom puissant de Jésus. Yahweh na déraciner na moment oyo nguya nyonso oyo ko confexer kombo ya Christ roi te au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Kolona déraciner nguya nyonso au nom puissant de Jésus. Kona déraciner maladie complication nyonso Yahweh au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Mon kile tondi sami mabe tala pandémie oyo Yahweh na neutraliser yango au nom puissant de Jésus. Nyonso force nyonso ya mabe o satanique koluka a piéger o koluka a planter kolo o ba planter na kati ba pays o ba planter na kati mabota na déraciner au nom puissant de Jésus. Na déraciner nguya nyonso maladie complication au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe ezana nguya côté etele maliboso na yo Yahweh Nzambe tatananga na kweyisi bokonzi nyonso ya satanique au nom puissant de Jésus. Ba vanyonso ba tempête ba ouragan nyonso koluka etelema epusana na neutraliser au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Motomoko ta résistant liboso ya Christ roi. Si réellement Christ roi est devant maladie, devant problème, si réellement maladie et c'est là qu'il y a guérison miracle. J'appelle guérison miracle Nzambe et demeurer dans mon tonneau sur la qui n'a pas problème. Ba kanyo se koluka etelemela. Moi je crois un seul Dieu. Ouais bikisaka na problème nyonso pe bokono nyonso. Nyonso koluka etelemana ndenga mabe au nom puissant de Jésus. Mon tonneau se koza na problème. Ouais ça derrière main noire et que les conques côté les mains. Yahweh na neutraliser au nom puissant de Jésus ce qui est courbé
peut se redresser. Nabeleli redressement yankolo. Nyonso oui comme qui courbé compte tenu ya problème. Oui sengi courbe moko et demeuré au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Motomoko a recevoir guérison Nzambe. Motomoko a recevoir oh Nzambe Zamba Lola véritable assurance par l'excellence au bichoto ndimela au bichoto yadi bosonayo. Merci Seigneur Jésus. Jésus. Oui, bien-aimé. Nalingi motomoko a remercier Nzambe. Motomoko a tombolaye parce que le lenga zalaki na biso, le lenga a visité motomoko, le lenga a pesi solution na ba problème. Oui, telemaki liboso ya motomoko, totiki programme na biso ya dimanche na sia loboko Nzambe. Webisa Nzambe aza na biso elongo kobana na modérateur. Kino na prédicateur bato nyonso bakoya na service ya mokola dimanche Nzambe azana bango elongo Nzambe a utilisé ba oya poni mokola ngo puissamment tobonde na kombo na Yesu. Zamba lola nzambe na bikamwa tokumisio pe tosanjoli yo pamba te mosusu azali te lokola yo nanya sungaka nanya salaka ya boye lokola yo azali te pe akozalaka te bazamba sa mokili bakoki koede moto lelo lobi kasi baabandone mais véritable Dieu oyo abandonaka moto à jamais c'est Jésus-Christ de Nazareth. C'est ça que ce soir nous te glorifions, c'est ça que ce soir nous t'adorons, c'est ça que ce soir, sois élevé, Jésus. Tlai santa plaiga se que fait les gachiana la gazou. Tu place salaigon talaga sete negoci. Ni plahadana brakashi mitidi kavosi que te legoso. Ne subra canta tabrakaze. Ikele sante feli de la santi di glusai de la cla. Igo shaba kerika la fosite le glo. Madoda da gazi que te le glishiana la casa. Ita plaigon sete Felegosa. Merci tendre Père, merci Nzambe na Kembo, merci Nzambe na Elonga, Nzambe oya réponda kaposa mitema peuple, Nzambe akana ko satisfait posa motema peuple, Nzambe oba luka Nzamba mimoni saki, Nzamba mimoni sakana ba onyoso baluka kaye, Nzamba mimoni sina pokwa lelo et pendant ndeko mwasi lokola mobali, Nzambe oto demere na ye lelo o loboko na bikamo kitaki pona ko répondre pour réaliser ba rêve à motomoko et comme réel Nzambe kina koko kisa posa mitema na biso yango to kumisio reçoit l'agneau Yahweh kumisama Yahweh sanjolama Yahweh netolama. Merci Nzamba lola totiki programme na biso entre tes saintes mains programme dimanche na shaloboko na yo Yahweh zala na biso elongo zala na pepe na yo bande kunyas to sangana kalabango kolo zala na bango elongo les kana ko visiter bango ya Nzambe tatananga que ta visitation divine et demeure na bango elongo mokula dimanche entre tes saintes mains zala Nzambe katikati na biso motunya ko na service à dimanche nkolo zala na elongo ya Nzambe ngolu kasi yo oloba yawe motomoko sagesse tope intelligence na ye et telemate elobate mais azala pousser na nzela molimo na yo ka poussé par le Saint-Esprit bato baloba kina par na yo kasi Nzamba lola demere zala na biso elongo butu ya lelo na sia loboko na yo buta lelo ezala buta miracle pe buta accomplissement ezala buta bénédiction ezala buta ba ouverture totale na bomo itope ba vie ya motomoko butu lelo Nzamba lola ezala butu moko extraordinaire ezala butu moko agréable nkolo ke ba ange na yo ba camper. La Bible déclare l'ange de l'Éternel campe tout autour de celui qui craint ses dieux. Il s'arrache dans les dangers. Zambe arraché danger nous ce que Luka était les makatkata motomoko. Zambe sécurisé motomoko a biso to kola lokola bakufi. Mais l'esprit de Dieu avait à kakati katna biso de jour et nuit. Le kana kove na butu oyo. Zambe na bolingo na yo. Soki opesi biso mokolo na lobi tokozanga te kokumisa kombo na yo
tokozanga te koeleve encore nkombo na yo bato bazalaki na bozwi solo baluki bagarde corps babomba bango me mokolo oyo problème to mpe liwa eyaki kasi bagarde corps bamonaki te bagarde corps basutuki mokonzi alali na se ebembe kasi véritable garde par l'excellence na biso ezali nde yo yawe nzambe tata na ngai likana koprotege mpe kogarde moto moko nde tokozanga te kokumisa nkombo na yo. Merci Seigneur Jésus Christ. Totiki papa gi aclotire oyenge pene topusana epai na yo mpoi te libanda na yo mosusu azali te ozali le seul Dieu et l'unique sauveur oyo nzambe Jean Baptiste ayebisaki po ayebani kolamba voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde oyo bokoyekola ezali ye oyo akoki kosala bikamwa na bomoi na bato ezali nde yo Yesu Kristo wana nzambe toyaki epai no na kati ya mokolo lelo tolobi emo epai na yo nzambe na kati ya kondima na biso eke yo yoki mpo osali quelque chose tika nzambe mabota nyonso esimama epai na yo mabota nyonso ekamama epai na yo nkolo nyango ya monguna satani mpona mabota na biso likona bomoi mpe bana na biso nzambe ezala mosika na nkombo na Kristo Yesu bakila na yo kobomba bomoi na biso bakila no kobatela biso Yesu kolala na biso nzambe tata tovivre la visitation divine de Dieu na kati ya bomoi na biso po ete ekomami ete ntango babieneme na yo balalaka ezala koyaka kokuta na bango mpe opesaka bango nzambe lipa opesaka bango l'agneau de Dieu oyo kosala eke nkosi libota na yuda nzambe na nguya bazala lisusu na lolenge mosusu masi ya Yesu balamuka na ntongo bazwa na lolenge mosusu mokonzi alleluya bazwa na kati ya motoki ya lolenge moko boye te me bazwa na bopete nyonso. Merci parce que lobi na tongo lobi na biso tokomona nkembo na yo. Merci parce que lobi na biso tokomona bonzambe na yo. Merci parce que lobi na biso nzambe toko vivre nzambe tata visitation divine na yo tokozala matérialiser na kata bomoi na biso na domaine nyonso nzambe tokozala matérialiser na kombo na Kristo Yesu mosikoli ya solo pambolama netolama bandeko na biso bakendaki mobembo nkolo na maboko na yo zala nzambe longo na bango na nyonso bakosala nzambe lakisa kozali mokonzi kati na bomoi na bango parce qu'il est écrit vous verrez la différence entre ceux qui servent Dieu et ceux qui ne le servent pas parce que bazali ya yo nkolo différence emona na bato misusu mpe na misala ya bato misusu na kombo na Kristo Yesu mokonzi mpe mobikisi ya bomoi na bana bato nde tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus Christ. Amen.